Awa tobandi bongo 6e saison, balobi combat final. Kuja ekoki kobima awa kaka soki bafongoli ye na boloko epai ya mpaka oyo abomba banguya ya kala. Et voilà, bayebi Oja soki asiliki eza nde mpo Ikenga akufa. Azalaki pene aboma Ikenga, mais makambo ebaluki. Voilà, ye wana azongi, akangami. Voilà, esprit ezoluka moyen ekokisa kaka eloko etikali na suka, eza nde vengeance. Mais pourtant Uja, le grand guerrier oyo akufa injustement, banzamba mabele basundoli ye, banzamba mabele bakoteli ye te, alors que ye nde aza na raison ya kosilika. Vengeance oyo azosala eza mpo ete mutu moko afuta na mabe asala. Mais na ntango oyo Ikenga librement akenda na mboka mosusu, azovivre na ye vie mosusu. Ikenga akobika, mais ntango boni? Voilà histoire. Le prisonnier oyo na esprit akoki kosala eloko te, elingi koloba ke mission na ye ekomi impossible. Esprit ya Uja ekowumela na prison tant que moto akangi ye akolinga kaka kangama. Oyo banzambe mabele, botala likambo ya molimo oyo, molimo ya Uja. Voilà, ntongo, butu, moi oloka mpe molimo aluka ne fufu te na kwanga te. A aolela nzala na nani? Parce que esprit ya Uja ezongi pour une mission wana, tobosana te. Likofi ya vengeance eza likofi oyo esengeli ebeta monguna mpe akwea mikalikali. Et voilà, esprit ya Uja ezowumela na prison, ekangami na boloko ya molimo. E na ntango oyo ennemi aza kotambola, azopema mopepe na ye na kimia. Pendant combien de temps akowumela kote oyo, toyebi te. Intervention etikali kaka awa, banzamba mabele bakota. À part banzamba mabele, espoir sesili. Na histoire, bandeko, toyebi mwana mwasi moko lisusu oyo akufela baboti, baboma ye kaka na Ikenga. Ikenga ayebi ke aza na makila ebele na maboko na ye, makila ya bainnocent. Esprit ya Uja eye kokotela mwana moke ya mwasi mpo bango mibale base venger contre mutu moko wana. Na rappeler, lokola akenda mosika, bamema ye na mboka bapaya. Ikenga atambola boye, elenge mwasi kitoko akotambola edendeli mpe epai keba na deuxième regard, apusani: "Oh, quelle beauté!" "Kombo na ngai Dike. Ebongo yo kasi, kombo no nani?" "Adako." "Oh, tala kombo yango elenge awe, kombo yango kitoko koleka yo te, mais yo oleki kombo. Bon, yebisanga nanu, juste na sentir ke ngai na tokobeta lisolo ya bien, tozala ta baninga kwa, na esprit ya bien kwa, na esprit ya mabe te, tozalazala, tomonana, tosololaka. Pardon, limbisanga, naza na tante mpona makambo wana. Ah, mais limbisanga, excuse moi, ozomona te, eh? Yoka nano bien makambo na ye, nalobela yo te. Pardon, eh? Naza nga na tante. Oh, ekosepesa yo makasi, esala yo bien te, mwana mwasi, mpo nde eza boye ko ngai nakokoma nganga ya banganga, ezemo ya mboka oyo. Eza mpona bolamu na yo. A ozoyebaki mwasi ya bien boye lokola yo, na babote ya boye, ozomérite ozala mwasi ya nganga ya banganga, nganga ya mabele, monoko ya banzambe. Oh, ozobaki ozala monoko ya banzambe, nganga ko nganga ya banganga, pouvoir suprême ya kibonganga. Nayebisi yo te. E azoseka ye o azoseka makambo azoloba. E yango nga mpenza dako na pasi na ngai, bafaux poule boye. Papa na ngai, yoka lisolo oyo. Akanisi titre ya kibonganga yango nde ekobangisa basi na mboka, bazoseka ye kutu mbala moko. Dike, oza mopaya na mboka, tika makambo ya basi yango toyeli awa. Akeba, mokolo moko likofi ya vengeance ekolanda ye ti esika akenda. Oh, est ce que toloba nini? Abandeli vie ya zero, abandeli mpe masolo ya mitema zero. Yango te eloko okimeli awa, obikaki nde na liwa. Amonaki mwana mwasi, tala bonzenga ebele, alobi oyo bagu na ngai, oyo bagenre na ngai. Na mboka oyo tozali, sika bayambaka ye, mwana mobali oyo nzoka mpe aza na mwasi. Nzoka nde Adako azalaka na lisolo ya bolingo bakote oyo. Nzoka masolo ya bolingo se ebanda nango deja. Omoni makambo wana ekomaka. Ikenga, oye mboka bato, olingi obetisa incendie. I naobanga na nga chéri na ngai, obanga nini? Nazobanga mosusu okoma mokonzi boye pa ozwi mwasi mosusu alotiki no ngai. Oza sûr kotika nga te? Nalobeli yo vérité, okozala la future reine ya mboka oyo. E kitoko, e kitoko e. Nzoka masolo yango ezalaka deja ya kovanda banda kala. Ikenga aza lokola moyibi, fraudeur, azokota na cafouillage na bolingo ya bato. Nzoka nde me na ntango bandeko totikeli na masolo ya bavengeance, totiki masolo ya uja esprit ya kanda, tokomi na masolo ya oyo alingi kokota bolingo na mboka bato. Ikenga azalaki wana na kati ya matiti, akotala kaka mwana mwasi awuti kotia litoi. Nzoka nde azalaka deja occupé na bisaba. Namona yo te. Ok, libela te. Naozela yo te so sisika chasse. Oyebi nini naolambela yo? Naolambela yo simbiliki na mwamba. Me okopekisa bango nini? Poste parce que si balingana, yo ozalaka te. Kaka yo lelo olingi okota opekisa. Yango Ikengo ozoluka bolingo moko mal placé boye ndenge nini? Adako aza asala deja bachoix na ye. Nzoka nde kaka na lopango bayambaka Ikenga, nzoka mwasi yango azalaka na motu na ye kuna. Tala basourire ya bolingo ndenge esalaka. Abaluki, atala boye Dike. Mais Dike, ozosala nini awa? Oh, nazalaki na chasse. Oyebi ye? Oui, bien sûr. Oh, bomonanaka déjà? Oh, Dike, te te te, koloba boye te. Mais lobelanga ndeni mwana mwasi esengo ebele boye azosepela mbala moko na nzoto na yo ti. Oh, Dike, yeba ke futur roi, ngai na kozala mokonzi. Bana basi lelo siko bakomopanzana deja. Dike, obum moto oyo. Bon, ça va, to continuer kasi chasse. Alors yo kende nzela oyo, nga mpe nga nakende nzela oyo. Ok, ça va, tokutana mokolo yango. Nzoka makanisi ebandi kobongwana. C'est comme si Ikenga asentir ke motu moko alingi azwa bachoix na ye, alors ke ye nde aye na retard, aye kokuta makambo ya bato ebande malinga kota kaka na mvuluba. Me bandeko, lisolo ya bolingo sikoyo ekomisi mwana mobali kiol, ake kokale mwana mwasi. Me oni yango boye ko boni ozokanganga na nzela boye? Pani natelemeli yo na nzela na yo te? Yo te moto mwana mwasi nasengi ngai na bolingo. Boni boye ko? Ka siko kaka namoni yo na maboko ya mwana mobali wana. Etali yo mpe te. Ata na nini yango etali yo te? Etali ngai te. Comment ça? Tala ngai, ngai nakopona oyo ngai nalingi nasala na bolingo. Nakopona moto na ngai, oza mpe na liste na nga te. Tika ngai na kimia. Jamais. Comment olingi oloba ndenge wana? Ozoloba nini wana? Nazali mwasi oyo asalama mpo na bakonzi, nasalama mpo na banzamba mabele te. Mbanu abwakisiki bonganga. Elingi oloba, elingi koloba kaka momoni nzoto oyo bomwasi na nga esalama mpo na le prochain roi oyo akovanda na trône, esalama te mpo na nganga banganga eze mwa monoko banzambe. Ngai te. Donc yo otali ngai na miso, ozobenga ngai mowumbu ya banzambe na vie na ngai. Vraiment, ozotala nga ke naza mwana misala, mwana bitinda banzambe. Zela ntango na okóma la reine ya mboka oyo. Ngai nazala sûr ke ngai na mobali na ngai topesaka basacrifice ebongi mpo na yo. E mowumba banzambe, mwana bitinda ya banzambe ya mabele, nganga banganga wapi longwa? Oh, sikoyo mwana mwasi asali choix na ye, mabe eza wapi? Kuta apeseli yo vérité, mpo bamisusu na le oyo abeti bino kaka sangisa sangisa. Ah. Donc mwana mwasi oyo alingi asilisanga mayele, asambusi ngai, atioli ngai nde monoko ya banzambe oyo atina te. Azela, mikolo na ye eza ya pasi. Nalakeli yo mabe, kozwama mpo kosuka mabe. E bo bakanelaka mwasi oyo azoboya yo na bolingo, mais moto ayebi te. Yo bapake kaka, oyebi mpona kobomaka bainnocent, oyebi kaka bafutako bambongo mpona kobomaka bato, otiki kicriminel, motema bolingo oza nango mpe te. Ayikenga yekolako alors ke baza na chasse. Na chasse, toyebi ndenge bakendaka. Azokende na chasse, akutani na mwana mwasi moko mpe toyebi te. Mwana mwasi aza kokata matiti, atala boye: "Eh, oyo nani? Pardon, kosalanga mabe te, pardon." Atali kaka forme ya bakuluna, alobi: "Oyo forme ya bana mboka oyo te. Kobanga te, naza kaka moto ndenge kaka bato bazalaka. Ebongo yo moko na kati ya zamba bozosala nini?" "Te, nazokata matiti oyo mpo bantaba na biso balia." "Ah, ça c'est bien. Ebo kasi beauté nyonso ya boye, vraiment na miso na nga ozoyebisa nga te, eh. Loba nanu, kombo no nani?" "Kombo na nga Machi." "Machi, kombo kitoko, eh? Ya vrai, ya sentiment mpenza." Alors est-ce que okosepela quand même ozala ya ngai ya motema, non? Eboni boye ko kambala mo boye, nayebi yo te. Yo mopaya, outi soki mboka nini? Na mopaya te, bona bolingo mopaya azalaka. Eza kaka ke na ye chasse, mais nakutani na eloko ya malamu mpenza, esengeli ngai na chasse. Olia chasse bibwele, bampuku to bangulu ya zamba to basimbiliki, akomi kochasse basi kitoko na nzela ya zamba. Aswi ye oyo babenga yango défense ya suka, dernière prise, coup de feu. Achasse, abeti ebwele, mboloko te, simbiliki te, mais mwasi ya bato aboyi na ye bolingo. Yango na mboka finalement okotika bahistoire mabe boye ndenge nini? Alors que film place ebandi, Ikenga aza na bamitif na baniongo ya bato aboma, kanda ya molimo ya Uja kutu nano basilani te. Aya boye bakote oyo mpe akomi kosala chasse ya bato, bato bazokufa likolo ya Ikenga. Masolo ya bolingo oyo, bandeko, toyebi ndenge ekomi mikolo oyo. Mwana mwasi ndeti kaka batentation, alors ke moto asalaka bolingo yango mpe azalaka na ye, moto oyo asala atiaki mpe à l'aise azalaka na ye, alors ke mwana mobali ayebi te ke Ikenga azolinga mwana mwasi oyo. Ayebi kaka ke bolingo na ye ezalaka nango kaka ndenge ezalaka. Adaku mpe asali bachoix na ye, aza na bagoût na ye, aza mpe na motu na ye. Ah, eloko ya kopekisa awa eza te, mpo motu na motu na choix na ye. Voilà, bolingo etonda tendresse na ndenge bana mboka kwa. Alors ke bolingo yango eza nango na kitoko nango na elengi nango, moto moko akomi mofiti, akomi monguna. Ye nde motu aza kokota moto misato na bolingo ya bato. Azotala na mosika Adako mpenza aux anges, lolango lofita na ndenge bamongo baloba, lokola kaka Romeo et Juliette na ndenge bana mboka. Moko azalaki wana, nzoka zuwa na motema kifiafita. Azomona badémonstration ya bato oyo bazomeka kosalela bolingo na ndenge na bango, alors ke mopaya ye koya olia tino nanu mboka ndenge ezalaka. Mopaya bandi kolula basi, et plus grave encore, mwasi yango nzoka ya ndeko na ye ya ndako, mpo bayambi ye lokola ndeko. Abandi kotala, azotala. Alukaka nzela kokotela, mpo soki ameki kaka aa, otika na soni, eh. Azotala, voilà, moto makanisi mpe ebebaka likolo ya bolingo. Moto aza prêt keba koboma moto mpo na bolingo oyo, ah. You just came. Ebongo yo mpenza kaka sikoyo oyeka boye, olingi so ozonga so na zamba. Chasse yango ya ndenge ozosala wana o naya koluka oyo okendaka na yo. Voilà, moto moko akoti spectacle ofele, azotalaka na mosika. My regards to your parents. Voilà, bazokabwana, ye akende, ye patikala aleki na ye, mpo yo mpenza oza non partant na bolingo ya bato oyo. Likofi ya vengeance, tozolanda 6e saison na bandimbola toujours. Ndeko na ye ye kotala e yaya, ata kutu balangwa bolingo yango, ata kutu bakraka bagene yango. Tala Ikena na bia oyo na miniti oyo, tala nano mwasi oyo oyaya na yo ndenge asalama. Okanisi bolingo nini vraiment oyo ekoboya nga na mokili oyo? Your sister. Oyemoni yano ndenge aza awa e. How will I look when I become the Ntango nakokóma la reine, nafandi pembeni na mokonzi ya mboka, eza nde nini? Lobana, lobana, oleki na ngai, pesela ngai. Ah, yango mpe nalingi nayeba te, eza nde nini o? Donc olingi oloba ke mwana mobali oyo akobala yo, ndenge olobi ko, alobi ke mwasi kitoko na mboka oyo aza te à part ngai. Oyebi, eh? Ondima mpenza kozalaka kitoko koleka basi nyonso, yango ozalaka fier mpenza ebele. Voilà, babeti lisolo ya la future reine. Balobi famille royale ekoyamba biso, biso mpe tokɔta na famille yango. The palace, of course. Yoka yaya, soko babali yo na roi, donc nga mpe na kati ya palais royal nazwi eh, place lokola semeki ya mokonzi. Ah, ya na ngai, fale kaka ozala. Don't worry. Let's just hurry up and go and prepare. Voilà, masolo ya kitoko ebandi déjà na ndako na bango. Let's just hurry up and finish this thing so that we can prepare it. Okay? You're hungry? Voilà, famille moko, famille ya Adaku, leki na ye, bazozela baévénement oyo. Moko nde azomona défaite. Ikenga, tala ndenge afandi moto na se, abandi kokanisa. Meaning? Ah. Meaning that Elingi oloba nini? Makambo olobeli nga wana, makambo nyonso mwasi alobi na moi ezongeli ye na butu. King of the Avandi, abandi koméditer. Ah! For the next Mwana mwasi alobaki soki yo olingi nga, nga nasalama mpo na bakonzi, nasalama mpo na banganga ya mabele oyo te. Batiola nganga ya banganga, batiola ezemo liso ya banzambe. Abandi koméditer badéfaite. Become the queen of this king. Nzoka na motema bolingo epeli mpo na mwasi ya bato. I am my husband. Mwasi oyo sapesa bolingo na moto na ye. Gives you enough sacrifice Mais nazobanga moto azalaka dangereux, mpo so azoméditer ebele boye, ke balobi akosala action. Of the gods. Mpo baaction na ye, ke ba bainnocent bakufaka. Nini kaka etikali mpo ye mpenza makambo boye asundolaka te? Ye soki akoti likambo boye ti moto akokufa. Me akeba, oyo eza mboka na bango te. Babikisaki ye kobikisa nde bamemaki ye na mboka oyo. Alors ke babikisi ye, ye mpe abandi kobota babulu ebele. Ayebela, mpo baloba na mokili baswaka te mosapi oyo elesaka yo. Mikolo nyonso toyebi bakendaka chasse, bakoma bandeko, bakoma bana ndako moko. Voilà, bakei, bakota zamba. O zamba yango mpenza ekimia bebele boye, ndeti kaka kobanga. Oyo babengi yango zamba ya Izu. Kaya kobanga na yo te. O te, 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 naobanga te, eloko te. Awa tokanga banyama mpenza ebele ebele, nde kaka tokolinga. Oyebi oyo esalaka bamois esengi mpo moto moko kaka leka awa, mais ti toekoti awa, nyama ebele tokokanga ebele. Oza seke banyama zamba wana ozotanga awa bazali ta ndebisa yo, ezaka teke no tokoti awa, toyekanga kaka mwa bampuku na basimbiliki. Nalobi boye, eske mboloko tokozwa, tokokanga nyama oyo yo kolinga? Oza sûr? Oza sûr? Bon, ça va, likambo ya te. Aya, sikoyo toketi, tobanda chasse. Asolaka na ye bien, bagentil kaka lokola sourire ya bavandere, mais nzoka likambo ya mwasi ekokabola bato, bandeko, ekokabola mokili. Toyebi makanisi ya moto moko se bebi, mais nazobanga nde asala mabe. Bake na chasse, bakoti zamba. Voilà, bayekolisi ye mosala, mais aza kaka ingrat, azopesa merci te, azobotola nde mwasi na mayele. Babikisi ye bomoi na ye, lelo akoti na famille moko boye, olia aloba ata merci, akomi kobota bamakanisi mabe. Moto asalama ndenge nini? That tree is shaking. What could be there? I don't know. Let's go toward it. Okay. Alors que moto esengelaki kutu apesa merci na oyo basali ye ya malamu. Tala, na mokili bato mosusu bayebi kodécourager bato na bolamu basalaka bango. Oyo bapesi ye alobi merci te, mais oyo aza yango na makanisi eza nde koboma. Kala te okomona kaka moto abebisi masolo e bato kutu bakoyamba yo, bakoregretter. Fallait pas soki toyebaka. It's okay. Come, we'll break this one. E omoni masolo ngo nalobaki nini? Ekozala kaka boye. Nzoka nde makanisi na ye yango oyo abandaki kozela occasion. Alobi: "O oh, mokonzi, bika, wumela ntango molai. Mokonzi ya mboka oyo bakopona lobi, le futur roi." Ntango kaka Ikenga amoni ke ye nde akotikala nganga ya pamba, bazotiola ye na basi, mbala moko abomi mokonzi oyo nano afandi kutu na kiti te. Asali nini? Alakisi sikoyo makanisi na bizaleli na ye. Abomi moto oyo, abomi ndeko, abomi moto bayambaki ye. Eli koloba ke moto aza kaka dangereux, seka bongoma na ye te. Eloko akosala nsima ekozala encore plus grave, mpo oyo eza kaka ebandeli. Ebongo sango oyo ekobatama, mais bakotuna nini abomi ye. Ah, mais vérité, bandeko, ekenda malembe malembe, suka nango ekomaka. Atako lokuta emataka mbangu na ascenseur. Nzoka akomi aza kutu na bakuta akomi te, mais aza kaka criminel oyo toyebaka, aza kaka mobomi oyo makila ya bainnocent eza na maboko na ye. Ah. Mayeba esika mpe akoti, banzambe ya mabele mpe baza na ba ndenge na bango batalaka makambo. E, amemi ye na lipeka, aye abandi kolela, azobelela: "Papa, boye kotala papa, papa e, papa e." O azobelela susu ondire moto asala eloko te. Aye na ebembe ti na ndako nyonso na kaka mpo akosa bato ke no ye te, mais moto mosusu, eloko mosusu esali nini, ebomi ndeko. Eh, papa eh, papa, papa, tala, tala, tala kaka yo moko eh, ah, ah. Basutuki. Mwana akendaki chasse, abimaki makasi na ntongo. Tata tala boye ebembe ya mwana, mais makambo nini ekomeli ye kuna? Oyo nini? Ah, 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 ah. Eloko nini ekomeli mwana ngai? O bazokamwa. Papa, bana basi baye batali ndeko akufi, babandi kolela. Ye mpe Ikenga bandi kolela, papa babomaki ye na zamba na nyama zamba, nyama moko ye abomi ye. Nayaki na retard, nayaki, nasali na ndenge nyonso, nabundi, nabundi, kasi nakoki te, ekomaki trop tard. Nsima nango naye kaka na ebembe. Nzoka ye nde moto azoluka mission na ye ekokisama, alingi te mokonzi mosusu arégner, alors que mboka yango ya ye te, mboka yango ya bapaya. Aye koya kutu babikisaki ye, abandi nanu koboma ndeko ya mobali. Esali mpasi, nayaki retard, naya boye moto asi akufi, banyama nyama zamba panzi ye. Ah, mais soki nganga aza mpe nganga ya solo, tata na ye fala yeba vérité eza wapi. Omoni banguya ya bato mosusu, banguya esuka kaka na bikilakila ya pamba pamba. Baexplication bandi kobima ya ndenge nyonso. Tokabwanaki, ye na gauche, nga na droite. Nayoki kaka makelele, moto agangi, naya boye, nayaki kokuta nzoka moto sa panzani. Soki ezalaki nango ngai baattaquer na nyama zamba, nde naluki moyen na se défendre, na bomi ata nyama lokola Samson. Soki ezalaki ngai, soki nyama amekaki mpa na ngai, nalingaki nabomaboma ye. Baexplication mpe ebimi e elingi koloba ke lopango oyo bakomi na danger, parce que bayambi moto moko déjà bandi koboma, bayambi un criminel, bayambi moto atangisaka makila. Ekosuka wapi? By the wild animal. Baleli, balela, balela. I deserve to die. Nakoki te, ndeti kaka nakufa ngai mpe nakufa na ngai. I deserve to die. Nazomériter ata liwa, nakufa na ngai. Ah! Tata tali pamba, oyebi sango ya liwa ntango etamboli na masolo ya bolingo mpe ekoti matanga. Adako abandi kolela moto na ye ya motema, le futur roi oyo alingaki apesa ye honneur mpe place ya la reine. Ayoka sango ya liwa, ye mpe abandi matanga. Aye kokuta ya na ye aza kolela. Yaya, ti wapi ko, eh, ozolelalela ti wapi? Nini yango ozolela ko? Yaya, tika kolela. Ikena, Ikena, nazosuspecter Dike aza nsima makambo oyo. Nayebi kaka keno banda ye Dike aye na mboka oyo, makambo ya boye tomona te. Ye kaka moto akozala nsima makambo oyo. Dike moto abomi mobali na ngai. Bazolobela Dike, Dike yo ye wana Ikenga. Mais lokola olobi Dike, ngai na kamwe. Dike na mobali na yo baza lokola bandeko, bavandaka ndako moko, baliaka esika moko, bakendaka chasse esika moko, bazongaka nzela moko. Non, bo mobali na ngai kokufaka ndenge wana, bakosela nyama zamba. Mais yaya, kolela te, tika kolela te. Alors que ngai nde nabongami nazala la reine oyo efali aya na mboka oyo. Nzoka makambo yango eza bongo, bazosuspecter Dike pamba te, eza bongo. Ah. Et voilà, tozela baévénement nini elingi koya na nsima. Esika lisolo ekomi, bandeko, toyebi moto moko ayaki na elongi ya mwana malamu na mboka oyo. Bato bayebaka Ikenga lokola mwana ya ndako, bayambi ye. Mais lelo abaluki. Toloba nini? Kaka bolingo oyo nde moto eluki aboma déjà moto moko. Seke bolingo yango ekosuka mabe. Totala boye, azotambola na ye calmement ndeti moto asali eloko te, à l'aise lokola moto ayebi likambo te. Azotambola, azokende wapi? Azoya. Oh, nzoka nde bakote wana mpe Adaku akoleka, mai na miso ebele. E, excuse nga Adaku, zela nanu. S'il te plaît, zela nanu. Ah, Adako. S'il te plaît. Kolela te, pardon. Nazoyeba mpenza mpasi nini ezosala yo. Nazoyeba mpe eloko ezosala yo mpasi na motema. Nayebi ndenge ezalaka. Moni Obum azalaki mpenza koleka kuta ata ndeko mpo na ngai. Natiaki ye na motema lokola ndeko. Nalingaki ye tellement makasi. Azalaki moto mwana mobali moko boye na bano ndima na makambo ebele. En tout cas, na motema na ngai mpenza nalingaki ye. Nyonso tobanda kosala yango ensemble, tobande kolia esika moko, tobima na chasse, toke nzela moko, tokozonga na ndako, tokolala esika moko. Nyonso presque na vie na ngai nayebi kaka nazalaki na moto pembeni na ngai. Ah, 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 ah. Ah, tala lelo sikoyo aza te, ekosala nga ndenge nini? E, azokabula mawa na nani? Adaku. Alors que mobomi, assassin nde ye wana aza kolela. Na nazoyeba te na kosupporter liwa oyo ndenge nini. Nayebi kaka oyo akei, ake libela. Nakolela ye ndenge nini? Akozonga lisusu te. Mais na biso bato totikali, totala vie na biso liboso, tokende kaka liboso, tocontinuer kaka vie normale. Eloko moko mpe te changer. Après tout, dike nalobi ye naza na batension malamu te mpo na yo kuna makambo wana. Nzoka azolia mwana mwasi moral ndeti kaka keno moko akei, mosusu aremplacer mwana mwasi mpe bagu na ye eza yo te. Kibonganga yango te azoluka, azolukaka nde bakonzi. Okolesi bataba basacrifice na bameme na basoso ya bato bayaka nango. Ye alingi mokonzi afanda na kiti ya bokonzi lokola reine. Eloko mpenza dike azoluka nde mwasi na comprendre. Ah, yango atangisi makila ya innocent. Azela, un jour makila wana ekoganga, ekose venger un jour. Donc vie ya mwana mobali oyo, bakanda ya bato bakufaka mte ezongelaka ye. Et ensuite epai mpe toza na ndako, tata lela mwana na ye akufa. E baza na dike. Mais papa, zela nanu. Esala nga pasi na motema, ezosala nga mabe mpo na liwa ya Odum. Azalaki mwana mobali moko nalingaki mingi, azalaki cher na motema na ngai. Nazosentir mabe, ezosala nga pasi, esali ngai pasi. Mais kapi sikoyo lokola mwana yo Obum akufi, nani yango sikoyo akozala le prochain roi? Mokonzi ya mboka ekozala nani na mboka oyo? Yoka motuna yango eza suspect. Ye mpe tata yoki yo nde motu alobi kaka yo. Nzoka nde abandi komona mokolo bakopesa ye honneur, bato baye balobi igwe. Eza makanisi oyo déjà ezoya avant kutu baévénement ekoma. Bato baza na posa ya pouvoir, lokola koboma moto eza facile, abomi ata moto mpo azwa pouvoir. Dike yo ozotikala kaka nganga monoko ya banzambe, ezemo ya mboka. Na ntango wana ngai nde nakozala mokonzi, ngai nde nakozala igwe. Mbano akalikilaki ke lokola mwana yango akufi, le prochain roi akozala susu te, ye nde bapesa ye bokonzi. Tata alobi te, yo ozala nganga, ngai nazala nani? Mokonzi. Bakalikili na ye mpe yango kaka te, seke basali mpe te oyo azoluka. Ekosuka wapi? Abomba mpe réaction te, abombaka réaction te. Mbala moko très fâché. A akoki bibembe mibale, babibembe ya bana basi ya tata oyo. Alingi sikoyo alakisa bango ke molimo na nga ezalaka nango kaka moko, molimo ya makila ya bato. Nzoka abandi kosasa, abomi, abomi, alobi yo Kapi, tata oyo bimawa yo, nganga kala, banguya esila yo, bimawa sikoyo, bima sikoyo soki oza nganga, soki oza na nguya bimawa namona yo, bimawa. Tala ntango tata atali bana na ya basi babomi bango mpenza. Oyo moto abomi bango, nabomi bango, bakufi, nabomi bango nga moko. Mpo na nini? Oui, naye kocomprendre ke nzoka yo tata oyo oza na motema mabe, motema makasi, oza mabe. Après liwa ya mwana mobali, vraiment nga nazotuna yo, owangani, olobi nga nakozala jamais mokonzi ya mboka oyo. Obomai mwana nga. Oui, ngai eza ngai mutu nabomaki ye, nabomaki mwana yo parce que nayebaki nsima nango yo kopesa ngai pouvoir ya kokoma roi. Nazala mokonzi te, sikoyo nazala nani? Owangani, oboyi, olobi yo moko mpaka ya boye mikolo ya kotanga etikali, ozwa susu bokonzi, ngai natikala nganga mpe monoko ya banzambe. Naboyi, yozwa honneur nyonso, ngai nazwa kaka pouvoir ya bonzambe, pouvoir ya basacrifice. Yo ozwi mpe courage, otelemi liboso na ngai, olobi kobomi bana na ngai. Ngai nde nabomi bana na yo nyonso, mpe ngai nalobeli yo ke dike ngai oyo nakozala awa lokola mokonzi mpe nakozwa bokonzi yango. Sikoyo yo nde pesanga pouvoir. Zela, ozokende wapi? Tala eloko ozoluka yango oyo, naza yango na maboko na ngai. Osambwe. Oui, naza na eloko ozoluka nde yango oyo. Oyibi bokonzi na ngai bokoko, oyibi pouvoir na ngai ya bokoko. Yo zwa. Akanisi kosimba, nzoka nde abosani ke nganga ata forme mwana na ye eloko moko to mibale, nganga koloba te, akobomba prise suka. Nzoka nde ayekolisaki ye nyonso, me biloko mibale etikalaki. Ikenga akanisi lelo oyo akolonga. Yo osimbi eloko ekosimba te mpa na yo. Pesa ngai, zongisela ngai, zongisela ngai. Azongisa eloko oyo bokoko epesa ye nde nguya bonganga. Ozosala nini wana? Abwaki yango mosika, bete ebotu. Napesi yo leçon, nalobelaki yo, tokosukisa sikoyo likambo yango awa lelo. Sikoyo boni yo ozala roi, ngai nazala mosali ya banzambe. Nalobi ngai dike moto nakozala mokonzi, le futur roi. Abandi kofrapper nganga oyo aboyi kopesa ye bokonzi. Nzoka nde nganga ayebaki te moto ayambaki na ndako assoiffé ya pouvoir, assoiffé ya nyonso. Alingi sikoyo ye nde atikala le maître na kati ya mboka. Bato mokili ezala ingrat, okomona mokili ndenge ekokomela yo mabe. Oyebi kopesa merci te esika basunga yo. Keba, mokolo moko kofuta mpe okotelengana. Voilà, bato basali yo bolamu, yo ozongisi bango liwa. Ngai nakozala le roi mpe nakorégner pour toujours. Ngai Ikenga, moto aloba nde nani? Nzoka aye kosukisa lisolo oyo mpo ye nde arégner. Bandeko, nganga makasi ya molimo esili, ya nzoto mpe esili. Eloko nini etikali, bandeko? Awa Ikenga alingi nde asukisa masolo nyonso. Zela, naboma yo, yo mpe okufa, natikala nga moko mpe na régner, nakozala le roi. Ata oboyi opesa nga bokonzi, nakozwa yango nga moko. Ngai dike nakozala nde mokonzi na mabele oyo. Oyo andimi te atala, nakodiriger, mutu moko te koloba, moto akoloba aza te. Oyebi ke eloko moko etikali mpo prise ya nganga abombaka, abombaka eloko moko mpo na mwana. Mwana ayebaka te. Afongoli nzoka prisonnier, afongoli molimo ya Uja, eloko ekobikisa ye moko mpe nganga. Na ntango oyo Uja nde amoni libération. Esprit ya kanda oyo eza koluka Ikenga, e grand ennemi ya Ikenga ezalaka Uja. Atala boye, mopepe, prison ebukani. Nzoka nganga moko alinga kufa, aza pene ya liwa, abikisi ye parce que aza na posa na ye. Mbala moko mpe Uja aretrouve baforce, aretrouve eloko oyo ekopesa ye victoire. Eloko etikali yango oyo. Atala boye, Uja andimaki te. Nzoka Uja azongi, nganga afongoli ye pamba te. Alobi prise asuka mpo na boma yo eza kaka Uja. Uja ntango aye kosukisa, bakutani farafara. Eloko Uji azozela, azozela nde aboma Ikenga. Nzoka Ikenga ayebi mpe force ya moto oyo, ayebi ke le grand guerrier oyo aboma kala azongi mpo na kanda ya vengeance. Abandi kobeta ye kongo ya wolo, kongo na kati, abeti ye kongo na motu, apapie na motu, apapie na nzoto. Et voilà Uja enfin à se venger contre moto abomaki ye, à se venger. Suka nango liwa ya Ikenga. Voilà, ye mpe asuka ndenge abomaka bato. Qui tue par l'épée, mokili eloba, mourra par l'épée. Makila bato otangisa, ye mpe bazwi ya ye, batangisi. Nzoka nde suka nango moto oyo akimaki pamba, molimo ya Uja elandi ye ti esika wapi yakima. Enfin amamaka ye kongo na motu mpe akufa. Nini etikali? Ebongo nganga oyo akoki kolibérer Uja alibérer ye, mais c'était trop tard. Ntango akei nsima nango mpe ye nganga akufi. Voilà bandeko, ingratitude. Basala bolamu, yo ozongisaka kaka mabe. Mabe yango mpe efuti ye mbala moko, moto akufi. Ekosuka wapi? Eske bato nyonso esengelaki bavenger na film oyo basili? Eske kanda nyonso ekosuka kaka na Ikenga? Na ndimi te, mpo toyebi lisanga ya bato bayokanaka mpo baboma, bayokanaka, bazalaka ebele. Nzoka mpe olalukaka vengeance ya liwa ya baboti na ye. Babomela ye baboti, azanga tata na mama. Suka nango kanda yango eye kosala vengeance. Deux esprits toyebi, Uja na ye moko molimo ya mwana ola revêtu de puissance, nguya oyo ya un guerrier oyo ezalaki kotinda ye asala oyo akokaki kondima te. Nyonso kaka mpo nde baboma Ikenga. Azalaki wana telemi. Mokonzi alobi nini? Tala yo garde, nalobi kende na Machara, kende koloba na Ikenga aya sikoyo awa namona ye. Zala sûr ke oya na ye nzela moko eh. Boye mokonzi, oyoki ngai? Soki olingi, kende kuna, kosanga zonga suna lokuta awa. Mbala wana nakokata na kingo, mpo ayebi lokuta. Garde oyo azalaka prêt ya kokosa ye. Akomi koluka Ikenga. Likambo, Ikenga sabima kala, akenda na mboka bapaya. Na nsima bakomi koluka Ikenga. Ah, bana mboka baponioki, bazokima mutu, bazokima elima, bazokima nani, mpo molimo akanda si babomi e bazopalangana boye bango nyonso. Likambo nini? Mwana moke ya mwasi akimisi bana mboka. Ola aye na esprit ya likofi ya vengeance. Zage balobi liboma, liboma. Azotambola ko e aya wa sikoyo, aya nga moko naboma ye sikoyo, nakoyebisa ordre na bagarde baboma ye. E bato bazopumbwa, mosusu pu azopumbwe, bazopumbwe, tala bazozwa bibotu. Oyo aza makasi boye, apumbwisa bango banani? Mokonzi asuki, alobi nani oyo? E makambo ezosala awa, bayatala boye, bagarde balali mikalikali, balala mpe bakufa na likofi. Nzoka aye ola aya. Mokonzi atali yo, esengelaki déjà okufa. Yo okufa te, yo pardon eh, olobi tubela bana mboka bayoka oyo osala. Natubela, ça va, nandimi natubela, nandimi natubela. Ezela natubela. Ça va, nabomaki papa na yo mpe ezalaki ngai na bapaka, baconseiller oyo toyokanaki toboma ye. Kaka ye te, me bato ebele na mboka tobomaboma, baza ebele. Motema mabe, yebake lelo mpe eza liwa na yo. Nguya atombola likofi ya vengeance ya libende. Nzoka esprit ya Uja. Yo nani? Atuni yo nani? Molimo oyo mpe yeki na kanda koboma, kamata apapi mokonzi ya papa ye Kongo. Mokonzi kingo ekatani, makila mpe etangi. Voilà mokolo moko ebongi mpo na vengeance. Et voilà, bato nyonso bayebi mbeba basala, bayebi ke lelo eza nde likambo ya kofuta moto na eloko osala. Enfin tala ndenge mabe moto asalaka, ata abombi, ata abatami, ata akimi, ekozala na ntango moko. Esika kokimela ekozala susu te mpo akufa. Et voilà, ola mwana mwasi oyo ma acontinue histoire na ye. Voilà, ye moko atikali. Enfin voilà, mission ya vengeance ekokisami. Voilà, film na biso esili. Tolandi bongo likofi ya vengeance, likofi ya liwa ya libende. Merci. Banimero mosusu eza kozela yo, ndeko. Garde toujours attention na bafilme oyo kitoko.